logistique na bango bongisa logement makambo nyonso il faut protocole ezala bongo pamba te bali bato pamba te bali bali balobeli ya peuple baye na cadre ya mosala bongo soki ndako zo kokufuta bango te perdie me kobima yango pe likambo po baye en mission frère de monsieur bimite perdie me kobima te hotel ya kolala régime oyo ya badétournement bako koka kofuta te ekosala soni yango yo moko ndenge olobia ndeko na ngai eza ntongo nango omona régime oyo anyo dit sacré bali complètement dépassé babengisi bango mpona séminaire bravo eza eloko ya malamu mais bobongisa même evandeli na bango esika bakoyamba bango kolia bakolia wapi bakozwaka ndenge nini tala bato oyo boye bazali dépassé na régime oyo yango tokosengaka maponomie ya mbangu bakenda merci beaucoup.